Losako, losako, losako. Balandi ya emission Monoko ya Mobange, elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Mbote mingi na bino. Mbote, mbote, mbote. Ya moseka, nayebi ke ozolanda. Mbote papa Botembe. Mbote mama Impala, mama Boboto, koko dia Nzombo. Nasali boye. Nasali bino boye ya mangobo. Bolamu ya Nzambe ekamba moto moko na moko azolanda emission na biso oyo. Baninga nyonso ya lisano, napesi bino mbote, bamikolo na baleki, mpo baleki bakoma koloba: "Otangaki nkombo ya boye, yanga otangaki te." Natangi nkombo esobe place ozali. Mbote Masasi, mbote. Ah, Nzambe na ngai, nalingi bino mingi na nkombo ya Yesu. Bandeko ba bolingo, lelo tozokoba kaka na série na biso ya makambo ezosalama na feti. Nalakaki bino, nalobaki bozela oyo ekolanda nde bokoyoka. Bino babilialia, bino babibombabomba ya biloko, bino bato ya bimemela mwanza, naloba ngo lokola bana mike balobaka bimemela mwanza. Bandeko bauti kobenga ngai, likambo oyo esalama eza likambo esalama kala. En tout cas, mokili eza makambo. Ndeko mwasi akomeli ngai boye, abi: "Mama na biso, lokola obandi série oyo nde ngai esepelisi ngai, nazali kozela vraiment tokóma na niveau oyo. Ngai, mama na ngai, naza mpe mosali ya Nzambe. Nakende feti moko songolo pakala, mais feti wana ezalaki kaka ya mariage. Ntango tokómi na feti ya mariage, esengelaki ke mama na aider bato wana na kolamba. Aya mwa baplat mosusu ezalaka ke yo moto oyebi kosala yango, oaider kaka. Tala, biso toza basali ya Nzambe, tozali basi na kimwasi, tozosala na kindenge mpe ya mosali ya Nzambe, ozwi mpe mwa kimosala Nzambe na ndenge mpe ya mobali, nde kosungana kaka. Nakei, nasungi mpe na kolamba. Ntango ya kokende kolala ekoki, na misala nyonso esili, biloko nyonso ebongisami. Eloko etikalaki ezali bakata bakwanga, eloko etikalaki ezalaki baloso tolambaki ebongisama. Mais bato oyo balambaki biloko mosusu wana bakendeki, mais mwasi moko atikalaki wana, ye ezalaki mpona kobongisa biloko nyonso. Mama, likambo ya kokamwa, mwasi oyo azali diagonese soko diaconesse na église oyo wana oyo esika mariage ezalaki. Bato nyonso baza te. Ngai nazalaki na deux téléphones. Ntango nakomi na place ya kolala, naye koremarquer ke téléphone moko etikalaki esika tolambelaki. Nazongi na kati ya esika oyo lisano, pardon, esika tolambaki. Nazongi kuna mpo nakende mbangu kotala téléphone na ngai. Mama, ntango nazokota na cuisine wana esika tolambelaki, nazokuta mama diaconesse oyo na sani, mama, mwa bassin ya ndenge totiaka biloko na basani, ndenge tokabolelaka. Bassin wana eza na loso. Mama oyo aza mpe na liboki ya loso na monoko na ye. Mama, Nzambe azoyoka nga mpe azomona nga. Ntango nga nazokota, mama oyo abimisi liboke ya loso na monoko na ye, abwaki yango na kati ya bassin wana, asangisi na mwa bassin wana, asangisi na nyonso. Mama, ntango azotombola elongi boye, ngai nazotala ye na miso, atali na se. Ngai nalobi eloko te. Na bino aye koluka kaka téléphone na ngai, téléphone tusa bona boye. Mama, naye komona téléphone place ngai natiaki téléphone, natikaki yango. Nazwi téléphone, nazongi esika tokendeki kolala. Sikoyo, ntango nakomi esika tokendeki kolala, ndeko oyo nakutaki place wana, moyen nabombela ye eza te. Nayebisi ye, ngai bi: "Ndeko na ngai, tala makambo nakutani nango epai ngai nakendeki kozongela téléphone na ngai." Nabandi koyebisa ye, ngai bi: "Nakuti mama oyo azolongola, azobimisa liboki ya biloko na monoko na ye, abwaki yango na kati ya sani oyo loso ya bato nyonso ezali wana, asangisi sangisi, afungola, atombola elongi boye, ngai nazotala ye." Mama oyo tozalaki na chambre alobi: "Jamais." Nga soki ezalaki ngai, nalingaki nabelela bato, mpo eza malamu te ndenge wana. Yabi te, naboyaki kobebisa fête ya bato, nakomaki entre le marteau et l'enclume. Mama nde makambo namoni. Mais mama oyo amoni ke namoni, parce que totalani na ye boye, atie elongi na se, eloko koloba eza lisusu te. Bandeko ba bolingo, tala sikoyo biloko oyo tia esalelaka ekebeleke ya ngai, nalongola sachet, namema na ndako ya ngai, nasala boye. Omoni égoïsme place ememaka bato, omoni avarice place ememaka bato. Combien de fois yo olamba, combien de fois yo omema biloko ya bosoto na ndako na yo, oke koliesa bana na yo na mobali na yo? Combien de fois yo omemela yo mwana mobali na bino, bana mibali bazolakisa bino ntina baFacebook, nakabaka ta basachet kaka boye, mibali, hein? Osangisi na mwamba mfumbwa, na mwamba pondu, na mwamba ya madesu na kati ya sachet moko, oke kofungola mpe na ndako na oke kolia. Oyebi te ke oke kolia poison, hein? Bandeko ba bolingo, mpe eza poison te, hein? Biloko wana elambami malamu te. Oyebi te bato balambaki yango bazalaki ndenge nini, hein? Ole osangisi nyonso bosoto wana, omemi na ndako na yo. Est-ce oza nyama to oza motu mpo kende kolia mfumbwa na madesu na pondu bamamiki yango place moko? Oza nyama te quand même. Pourquoi motu oyo Nzambe asala alingaka azala ne nyama? Na mitunaka, mpo soki osali bongo, elingi koloba kondimi no kozala nyama, mpo biloko wana so babwakeli yango niawa, ata mbwa akolia nyonso wana. Mais yo oza ndenge moko na banyama wana, oza ndenge moko. Mikanisa, nakomi kobela eloko boye, eloko boye, nakomi kobela. Oyebi bosoto nini yo lia awa ewuti na monoko ya motu? Eza lokola bisanza te, eza lokola bisanza akamati, azongisi yango kuna, apotanisi yango. E bandeko, e bandeko, mawa, eh? Mawa mpo na saleté ya boye. Eyo mpe ndeko ozosambela, bakamati mpe na église, bamamiki yo grade diaconesse, eh, kiadi, eh, kiadi. Yango Yesu atalaka ne kaka mitema, atalaka ne kaka mitema. Yo diaconesse, Bato boni yo kritikaka basambelaka te? Bato boni yo olobaka na église wana ke yo nde moto oza mpenza mosali ya Nzambe? Mais yo ozosalela Nzambe na kolesa bato bisanza, ah? Osalela Nzambe na kolesa bato bisanza. Tochange ko, hein? Tochange oyo osali wana, ndeko mwasi, Soki na butu wana mama oyo akutaki yo, soki abelelaka, nini elingaki esalama mokolo wana na butu, hein? Nini elingaki esalama? Bitumba elingaki ebima na bakolo feti, na bato mpe ya église, na yo moto ozali responsable. Mpo nini kosambwisa Nzambe boye ko, hein? Siko biloko wana otiaki bisanza wana, opesaki bato kindoki, to otielaki bato maladie, to otielaki bato poison? Nazo comprendre te. Kanda na yo sikoyo nini na libala wana? Yo sikoyo kanda nini ozalaki nango mpo ya kolesa bato bisanza na yo, hein? Ozalaki na kanda ya mobali wana, ozalaki na kanda ya mwasi wana, bombanda moko eleka na kati. Yo olingaki mwasi mosusu azala mwasi ya mobali wana, to olingaki mobali mosusu azala mobali ya mwasi wana, hein? Osepelaki libala wana te, mpo na nini? Sikoyo soki osepelaki te, oyo koliesa bato bosoto na yo nyonso, bato nyonso bayaki balia kaka, hein? Mais eza grave quand même, Mais mpona kochasser badémon, oza numéro 1, alors que yo nde moto oza démon mpenza ya kochasser. Yo nde moto oza démon ya kochasser na kati ya bana na Nzambe, hein? Botika boye ko, hein? Botika boye makambo oyo. Nga nayebi te soki na kalakala ezalaka poto, poto mpenza bobengi yango poto oyo. Na kala tozalaki koconsidérer soki moto awuti poto, bozomona ye lokola akomaki penepene ya lola, hein? Mais na poto nde bosoto ezosalama, na poto nde moto amibosani, na poto nde moto aza lisusu na dignité te, na poto nde moto abosani nani ye azalaka, hein? Eh? Boyoki yango, hein? Combien de fois olia babiloko ya feti wana soki ezalaki mabe? Mobali, yoka ngai, soki omoni mwasi nazongi na biloko na ndako, tika ye moko alia, kolia te. Soso wana na ndako no ezangi nango te. Soki mpe esili nango, okeka na bamagasin na biso kuna, okokuta no soso. Okei na ba Aldi, okei na banani, baLidl, okuta yango kaka. Soki olobi ya baCarrefour, ntango mosusu ekozala cher ya Delhaize, mais okokuta kaka soso. Eza kaka soso, kolia yango eza politique. Ka moto esalaka bongo, ata ya bandambo ndambo, mipende bazoteka, mapapu bazoteka. Somba lipapu na yo, tumba boyi, kosala mpe barbecue. So boyi, ah, biloko ezalaki na feti wana, namonaki yango bien, mais ah, nalingaki lola mpenza ya mingi te. Mais lobi na ntongo, elobi pardon, boyi kosala barbecue na ndako na bino. Osomi na yo mpe mapapu, soki mapapu bakamundele kutu wana batiela yo le mosusu déjà na mwa mbanzi, biloko nyonso wana ezali, oye kotumba yango. Frites, osomi mwa frites na yo mpe ya mesure na yo, okalingi na yo. Likemba, okoki kosomba likemba na yo, okalingi na yo. Kwanga, okoki kosomba kwanga na yo, okati, okalingi. Biloko ya ndako ezalaka suku te. Yango wana bato ya mitema mabe bakomi kokende koloka bato na kati ya bafeti. Bapesi bato biloko ya feti, balamba. Bokeba mpe bozala mpe mayele. Ezali n'importe qui te okoki kopesaka biloko te, mpo ye nde moto ayebani mpenza, azalaka vrai traiteur. Tokebaka, mpo banani sikoyo bazokende kosala misala baplace wana? Banani ye azwaki na misala? Faut vraiment kotrouver bato ya confiance mpe bato kobasurveiller mosala na mpe bazala bandeko na yo mpenza ya solosolo, mpo boye kitoko te, boye kitoko te. Bato wana balie biloko ya mabe na feti wana. Naoseka mpo na Bakongo balobaka baproverbe moko. Na Bakongo balobi: minuko ata likambo eza mabe, mino ekoki koseka. Donc mino ezoseka na likambo eza mabe, mpo soki okanisi ndenge wana, okoki kobanda kosanza, eh? Okoki kobanda kosanza. Ngai nayebi esika likambo wana esalamela, mais aha, nakoyebisa bino te, naloba te, mpo ata nalobi, osolia, osi otondisa libumu, osi omema mpe ndambu na ndako na yo, omema, eh? Omema masolo mosusu ezali, eh? Ya makambo kaka ya biloko ya feti. Bokoyoka oyo elekaka na bafeti bongo, bozwila yango mayele. Bongo boloba: ye mpenza monoko na ye ndenge elumbaka solo. Oui, ezolumba solo, mais ezoloba makambo ya malonga. Est-ce oyebaki ke osi olia bosoto na feti, hein? Est-ce oyebaki ke bamama diaconesse bino bomonaka ke bavrai bango wana, nzoka nde na kati ya motema azani ya kobeba, eh? Mosali na Nzambe, soki bakangaki yo mokolo wana, elingaki ezala ndenge nini, eh? Soki bakanga, mais soki ezalaki nga, ndenge ozomona ngai, soki nakuti likambo ya ndenge wana, ngai nakobomba te, ngai nakobomba te. Nakuti yo kaka ndenge ozolia, nabeleli bato boya, ayebisa bino nini awuti kosala, ayebisa bino nini awuti kosala na biloko ya bato. Loba oyo osali na monoko no moko, loba. Nzambe aza na bomoi, azomona biso. Nini osali na loso wana? Nini osali na biloko wana? Devant bato nyonso kotatola yango, comme ça bato bakolia loso te na feti, balia kaka bakwanga na makemba. Totala soki okotelema ndenge nini place wana mpo zonga na ndako na yo. Mpe lobi dimanche, oya na église, oya kovanda esika ya lokumu, balobi mama diaconesse. Ngai nakutana likambo ya ndenge wana, alala, nabayika Nzambe. Mpe Nzambe aza kaka Nzambe, Nzambe aza kaka Nzambe. Mpo soki ezalaki ngai tetetete na ngai, napanza yango, mpo na kolinga te ke bato bakende kolia biloko wana ya mabe. Na kopréférer naloba yango ke tala likambo auti kosala. Mpo na nini? Mpo bato balia bosoto wana te. Mais malheureusement bato wana baliaka déjà. Nzambe azwa lokumu, makila na ye sukola yango na mabumu na bino oka bobondelaki avant bolia. Donc bandeko, biso tozokóma na biso na suka ya émission na biso. Série oyo tozwi elingi koloba te ke kolia biloko na feti te, mais tika nde koyiba. Omoni, zala mpe mayele, tika nde komema babiloko na ndako. Ezali soni. Lokola eza soni mpe mabe, eza moyibi, ezali escroquerie, ezali égoïsme. Yango wana Satana sikoyo faut aya kotia vuya na ye na kati wana. Omoni, soki osambele Nzambe, tobeleli yo place oyo, yaka boye na boye na boye, Nzambe azotala sikoyo bonzambe te oyo eza kati esika wana. Mais soki bonzambe eza nango te, oyebi ke baloso wana nyonso mwasi wana asalaki wana, bato mingi mpe balia te, baloba na bango mpe eloko te. Mais loso wana, bato mingi te bapona loso. Omoni, ye te moto alambaki yango, ye nde aye kobebisa eloko moninga alambaki. Bokebaka mpe ntango bozolamba. Yo okoki kolamba biloko no bien, moto mosusu aye alia mwangi nini, nayebi mwangi nina, ngambo ekomi epai na yo. So ezalaki poison ya koboma bato, ngambo elingaki kende epai balambi, eh? Yango wana bokebaka, bokebaka bisika bozolamba. Osilisi, yo moto ozotambusa makusa wana, zala wana ti cuisine ekosila, makambo nyonso ekosila. Okangi cuisine, fungola na maboko na yo, mpo bangambo kozala na maboko na yo. Nzambe azala na biso nyonso, Nzambe apambola bino. Na lisolo ya kolanda bokoyoka susu ya minene koleka oyo. Nzambe apambola bino.